Shalom. Shalom. Longola masque. Nalongoli masque na kombo ya Dodi. Pipina. Il n'y a que Dieu. Il n'y a que Dieu. Le monde entier est en train de suivre cet homme. L'homme qui a fait rêver. Bakunda ye. Dodi lui a donné la vie. Il a demandé lui-même le témoignage. À chaud, il y en aura encore. Bandeko, bomoni ye, ye aza moto ya mokili te, aza Nzambe. Ah, maboko yo oyo aza pipina te. Ngai pipina nazali koloba te. Alleluya. Oyo mongongo oyo ebimi semaine oyo mpo na Dodi. Ngai nasali 12 mois awa, nalalaka pongi te, nazalaka kaka na badouleur. Baninga baseki nga, mokili mobimba, pipi na akokufa. Na perdre 27 kilos, balobi akokufa cancer ya foie. Emmanuel Dodi a confondre bango. Hélas. Je suis là, Jean Pipi Pina Nyangalakata la dollar Musenzi ya diama, papa ya Dodi. Donc bozala na foi. Bozala na foi. Naboya bato nyonso. Basengi ngai pipi na yaka boye, na boyi, pipi na yaka boye, na boyi. Naye kokutana na leki na nga moko ya mwasi, asuivre ba video, biloko nyonso. Anne-Marie Zimbi losa. Anne-Marie Zimbi. Zimbi. Nalembi, nayebisi ye modele nyonso, tika ngai pipina na nga, ndima namema yo quelque part, basalisa yo 2 minutes. Ye asambelaka mingi te, ye aza loboko kaka, makambo esili. C'est fait. Ekozala danger. Oyo aza pipina azoloba. Na ye premier. Senji na diamant na dollar. Nasali mbula mobimba na ndambo, balobaka te na ndako na ngai, nazalaki lisu te. Ça fait une année et demie. Mais naye pa Dodi, nazongi ba 3 heures, 4 heures, nalamuki comme mobali. Alléluia. Alléluia. Ce que Dodi fait, ce que Dodi fait, il le fait deux fois, trois fois. C'est Pipina. Mamou. Après, leki na ngai oyo asali 8 mois amonaka ngai te, nakangi porte. Un jour aye kobenga ngai, kende. Ngai nalobi nakokende. Nakoma kotindela ye message, atalaka. Me mokolo ezali, ye moko abengi ngai na telefone, pipi na yaka. Abanda kobima te, j'ai ordonné. Parce que prophète ne se déplace pas. Il faut se déplacer. Comme général Ama s'est déplacé pour aller voir le prophète Élisée. Nakangi motema na Nalobi aya, era komona ngai ya kozonga, je vais changer sa vie. Fini. Nakangi motema, nalobi nakokumba te, nakokende malgré embouteillage. Nasali nyonso, nakomi. Naza première personne ayambi ngai, ayoki masolo na ngai. Alobi vanda, nasambelela yo. Eza mingi te, une minute eza ebele. Nakei na ndako, namemaki mwana na ngai ya mobali. Mwana na ye wana. Mwana oyo asouffrir na ngai. Kolela te, kolela te. Sina yo eh. Oyo aza Nzambe batindeli biso na bino mpo abikisa biso. Oyo akotya tembe na Dodi, etali ye. Ngai naza grand homme d'affaires ya mboka oyo. Alléluia. Nzambe asalisi ngai likolo ya Dodi. Bino nyonso boya, boya bozwa. Alléluia. Lipamboli. Na voisin, grand frère na nga propre. Un homme très puissant. Tosali 11 mois. Respect. Tosololaka na telefone. Héros. Vieux, ya kotala ngai, nazoyoka bien te, nalalaka te. Bien-aimé, j'ai aimé. Ye alobi ngai mpe Bibila na telema. Vieux Clovis. Mokonzi yaka. Ege. Cet homme. Namemi ye. Clovis, Yaya. Batandani, Tchatchou, Kofi, Ye. Na pipina. Ere namoni, bati pare. Lobi na yambi ya lobi papa. Toi ba voisin. Tobanda kozela pipi na kufa. Na ye parce que Dieu l'a guéri. Na ye. Na témoin na leki oyo. Oyeba qui est Clovis dans ce pays. Et moto atonga Bethel ya tata mbi ya Mulaja ye. Nde babanda. Babasi asombela mituka, c'est ce puissant Clovis. Yeba histoire de ce monsieur. Alobi na ye nakimo na meso nayebi makambo ya Nzambe, natikaki na ndako na baproblème parce que pipina biso nde toyebi, tobanda kozela tolela ere toyoki abiki ngai mpe. C'est ce que nous voulons faire. Alors bandeko na nga, banda lelo boyaka motema ya kofongwama. Alléluia. Boya na doute te. Lelo okoti na ndako oyo, olobi nabiki, amen. Loba obiki. Biso église na biso efe katisa nzela. Alobi nini? Église oyo nakopasola yango, nakokatisa yango nzela, ngai mosese. Alléluia. Ce que Dieu fait, il est fait une, deux, trois fois. Bien-aimé, tokosala mantona na pipina, tokosala mantona na musendi ya jama na dollar. Dieu a fait. Tembe Sili. Il faut connaître qui est Pipina dans ce pays, toi. Mokili ere bayokaki. Mokili elengi Pipina. Boyebi video etambolaki, bahumiliaki ye. Babanda koluka liwa na ye. Lelo na confondre bango. Que au Congo il y a un prophète. Croyez. Oyebi ere Johnny Hallyday akufi na France. Macron alobi biso nyonso toza na ya Johnny Hallyday. Nalingi mokili mobimba bazala na ya Dodi. Miracle. Alléluia. Est-ce qu'on peut blaguer na Pipina to on blaguer na Papa Clovis? C'est un patriarche et monument. Il m'a dit, prophète na ye atuni Pipina, basengaki yo mbongo? Non. Ya nini? Dodi ne vole pas. Asengaka eloko te. Ngai nabimisi, napesi, asiliki. Apesi mbongo na boyi yango. Alobi Pipina oye mpona bikiso mpo opesanga mbongo te. Pipina abimisi na biso, Pipina nalingi obika kolekela yo Pipina musenji na jama, musenji na dollar. Nasinda piki. Mokili ebika na ye kosala commerce te. Si quelqu'un vous dit que Dodi aza commerçant, akosi. Boyebisa ye c'est un prophète que Dieu nous a envoyé. Tembe esilaka te. Kinshasa tombe, Kine tombe. Oyo aza Nzambe ya se oyo, soko otie tembe na ye, etali yo. Ngai batongi nga monde entier, monde entier etongi ngai. J'avais perdu 27 kilos, mais lelo Tala ndenge aloba mutu ya masolo ya masolo. Donc lolendo eza nano pour dire ngai Pipina posa mokili. Azoyoka, azona posa ya nini? Ya mokili. Akoya kufa. Makasi akochanger mokili. Papa Clovis. Kinshasa oyo bato bakobelaka lisusu te, mpo ngai bamonaka ngai lisusu te. Nasali 8 mois namonaka leki na nga te, ni mobali na ye te. Nakanga porte na nga, soki nabimi oyo ebembe o squelette. Ngai alobi ngai ebembe, me naye kokutana na Nzambe ya mokili. Yo oza bolingo, oza bolingo. Merci mingi lokola bopesi nga 2 minutes. Nakanisaki bakokata na telemi te. Ngai nalobi likambo nini ko? Ngai naye awa kobeta tour te, naye po tobuka église ekende na ngambu. Yes, kokoluka esika ya kotia bato, parce que nabandi nano bomona miracle te, nabandi koaccélérer. Alléluia, vous allez écouter. Omoni bapase bakosi bato, tokokanga na bango baéglise. Bakosi bana Nzambe trop, bakoyeba que Dieu a envoyé un prophète. J'ai dit et je vous remercie. Merci Pipina.